wiwi oui, oui, morale eza na ngo ozeni toza na biso bien par la grâce de dieu toza na biso bien nzambe azosunganformation eza kaka ke banagoma kive nyonso mobimba eza na esengo kotala ndenge nini kimia ezali kozonga ezali kozonga donk esengo eza na kati ya mitema ya bagomatracien kimia eza kolata nzoto donc nde esengo monene oyo information monene oyo ezali mpe soki tokesu na mozindoi ma... nayebi yango omoni biso tozalaka na ba info eza en temps réel toyebi deja ba Kout, so ke baafronteme eyali kut soki nake lisusu tobetesu bainformation mosusu ke euh, tala ndenge depuis dimanche monguna asentiraki mama na nkuba ya frappe donk euh, bahifre ezali euh, On commence par cette actualité chez nous. Tout le monde la police annonce avoir arrêté vraiment de présumés bandits dont certains sujets rwandais qui ont été présentés à la presse, mini darmes à fait et autres ils ont été arrêtés par les services de sécurité au cours d'un couvre-feu dans différents quartiers de Goma. D'après les commissaires divisionnaires de la police, ces malfrats sont accusés d'être auteurs de la mort de plusieurs montants et de policiers à Goma. Les commissaires ont salué d'ailleurs la collaboration entre les, les forces de sécurité et la population. Barwandi, Barwandi, Bango, une vingtaine. il y a certains Congolais. Hein? mwana mboka ya justin kabumba nde ka na lobaka lobake, voilà, mm -hmm. mboka, la, na etando mm -hmm. Congo mm -hmm. na oyo ya kolobake voila lekongo nous appartien tala mokonzi amboka abeti esumbela na kasombalesa kongo eza ya bakongolais dn cestàdire quui oyo nyonso abengami kongolais aza na possibilité ya kodefendre ekólo na ye esika nyonso alingi nayebisaa toloba toujours chaque jour peuple congolais ye depuis abotama depuis nzambe akelá congo ayeba na ye koboma te bato bayei kolakisa bakongole kobomama eza bato oyo bautaki bauti esika mosusu mm -hmm. bato wana nde bayei kolakisa peple kongole eloko wana biso toyeba na biso kotanga kosala misala to servire mboka ndenge esengeli tala kaka eloko wana outi koloba wana e ce son toujours les étrangers bato lokola wana nayebi te bo naza kosatelier kaka na maloba ya mokonzi ya mboka ke makambo ya este eza lisusu ye te etikali nango eloko ya tem donc biento frappe na frappe na ndenge bazwi bato wana eza signe moko fort infiltratio ezokontinue kaka nde yango tozoloba shaque jour congolais bisika nyonso ozali defendre mboka na yo oza na sel patri ce se la rdc oza sense ya kodefendre yango jusqa seqe mor ekozwaka yo donc cestdire que totika makambo lisusu ya kozala manipile lokola bana mike toza na kati ya este toyebi baje nyonso oyo e elekaka alors kongolei nyonso nazobeta mbela adefendre mboka na ye amitika na maboko ya bavaiser félicitation mingi na mosala nyonso ozosalema na kati ya ville mpo na ko defendre mboka mpo na kopesa sekirité na kati ya ville wana mpena eza longonya monene oyo tozali kofelisite tozali kobetelango maboko kongole nyonso esika zali zala liso likoló ya liso kongo eza mboka na yo mwanamboka bakritike na bango ndenge balingi wana nyonso eza nsoni na ezali kolakisake baza faible dn eloko ya motuya moto nyonso akritikak kaka eloko oyo eza aporte bafrui ezali kotia kimia ezali komema esengo na kati ya motema ya motu le maletensione ola bitide toujou de kritike dn raiso mpolaki ozomona bakritike wana ozoyoka bipai na bipai don wana eza nango moseleke te ekotika eh, biso teke tosala oyo esengeli mpo na mboka ekotika teke mokonzi ya mboka aservire mboka na ye donc kritike ezangaka te bákritike me toyebi ke eza nsoni parske mbele bango baza oux affare baenge básala te makambo oyo mwana-mboka feasekeli azosala mpo na mboka na ye Les Rwandais, je sais qu'il y a les Congolais peut-être qui traversent et qui partent au Rwanda, mais je ne sais pas s'ils si sont à la base aussi de l'insécurité comme on le voit ici à Goma. Comment comprendre que certains étrangers, je cite notamment les Rwandais, font partie des gens qui insécurisent Goma Si a Rwandais, Parce que, petit pays comme les Rwandais, baya na eloko te apare kaka tomate ole sikoy bazala na esprit ya bien bayeba kocolabore na biso toujours bango koma bako conqerire rdc koma bakozwa eteni ya rdc tala bato lokola wana alors bango ole bazala na mayele to copere na mboka oyo eza mboka oyo eza na nyonso mei toujours kaka bitumba toujour kaka babiloko ezangi ntina kokotelaka biso kobomelaka biso bana mboka nde yango ozomona tosi tozwi mpe badesizio faroushe contre bato wana biso bakongole toza peuple moko hospitalière yango tala hospitalité na biso wana ndenge ememeli biso ngambo tobanda ookanisaki voilà bavoise oy toza na bango tokokoopere na bango ome lcefo ndenge ezala kaka na bamboka mosusu malereusemen baza bato baza mal étensioné contre euh, mboka na biso alors tosi toyebela deja bango depuis kala alors tokoselese lisusu fere te barwande bazalaka toujours na makanisi ya mabe mpo na mboka na biso alors eloko wana tosi toyebi yango deja epuis tokotikela esu toko bango te tam moke te mpo bayakosaka aisu na mboka na biso ezala ezala e eh, makambo nyonso oyo ezolekaleka na bango toyebi babazalka ris ford okomona aye pembe na yo azolakisa o bolingo zoka aye na missio mosusu alo kongolei nyonso asayeba deja baje wana nde yango omonaka bisika nyonso kongole azali soki amoni kaka rwanda azalaka liso likolo ya liso, liso, liko liso. tala kaka bango na bango kaka nde bazwami bango na bango ngai nazoloba mbele ngai naza préside ya mboka oyo balingasu baloba ata bato oui, wana te i oui. acee ah. komma sefaitile ke mutu azanyokola butu na moi okontinaka kozalazala nayean aye esabongol kotiaka bango na etando oui, na base barwnde barwande ezampo kaka mutu na mutu aza naa naye ya okotala ko, makambo me mbele nga nazalaki presidat e ozwi kaka moto lokola wana osilani na ye pour aloro tomona soki bakosa esu baje ya bongo parceke tro se tro tro ce tro bandeko na biso ebele bakei nyonso wana eza makila na kati ya motema mwana mboka ya ustin kabumba nayebi ke eh, toniokwama mingi

pièce contre pièce pour euh, euh, bamouna qui voilà non non le peuple congolais s'est changé mm -hmm. c'est ça mon amour gaïjiste kabumba mm -hmm. alors qu'est-ce qu'il faut pour mettre fin à cette histoire mm -hmm. il faut vraiment mesir moko très coriace mm -hmm. et zala vis-à-vis de -vis ma campagne soana parce que tant que tu as kanga bango tu kangi bango tu m'imbangou na baboloko bah yebine basala kaba ma campagne

ye wana boye na boye moto azobima na mosala aye toujours bango kaka biloko abongo ilfu vmen pendemor ezonga motu oyo abomi motu na babiloko moko ezangi tina ye mpe batanda yepena mbuma na, na yepe, yepe, stad esila antoukas wana ekozala leso moko monene oyo ekotinda vraiment biso na bato wana tozala ya kobangana C'est ça. D'accord. On parle également de cette actualité. À Kassoumba-Lessa. Félix Chisekedi annonce le déploiement imminent de près de 40 000 jeunes de FRDC au front pour assurer la défense et l'intégrité du territoire national. En tout cas, moi, Justin Kabumba. je suis un peu un le un le peu donc euh, awana ah, de foi te présidat oyo azo défendre valablement mboka na ye ezala al extérieur ke a linterne mm -hmm. donc elingi koloba nini ye moko kutu soko olandi bamessage na ye nyonso abetaka pembeni te abetaka toujours todro mm -hmm. donc ntano alan ntango apesi message wana azo interpele lisusu bana mboka kongo eza ya biso kaka bakongolai oyo nyonso akomitia tolo akolobake vwala nakozwa mwa etene ya kongo azomikoso omweke báboma biso nyonso wana ye moko mokonzi ya mboka alobaki yango mm -hmm. don eza message moko tres fort oyo eza kointerpele peple kongole mm -hmm. ke oza na mboka mosusu te kaka kongo na yo kaka kongo na yo jamais okokende na mboka mosusu

Message à aya a a toujours à s'enregistrer toujours où on bandeli il faut qu'on ait la de sécuriser yango moko zamboka lobaki à akosala de la mainmise à renforcer l'armée parce que bangouné basiba monie faiblesse n'a besoin Dieu nous montre nous montre bêta là toujours mais là il a collé parce qu'il a corréforcé l'armée pour que l'armée n'abîme pas et ça la Yamakasi Oyo et défendre Moka na niveau Mokoya likolo c'est ça mon ami Moka Yangaiste Kabamba donc Félix ce qui est Moka président de la République a bêta une humanité toujours qu'à cause pona pour n'accomplir Moka na quoi yango chaque jour n'étendons à yau Peuple congolais, ils ont regretté quand ils l'ont dit à on a dit qui est que n'a pas moment, il fallait qu'il y ait déjà avant. Bientôt, Parce que Azad, bien... président, aza, vraiment, Azad qui s'appelle ça, peuple congolais, c'est tous les, les points. Mais bientôt, il va partir. Tout le monde, tout a respecté, mibeko e a Et a a dit qu'il allait. Peuple congolais, e il a moto malgré ce qu'il a dit, président, Oyo

et-êreende sikyooondengebaobrdrabaidalna ba bango mtu lokola mokwege aangaka okay. ye ate kopostule ye anga atikaka na makambo na ye wana ya koswanyaka bamama wana azala ah. ata soki mokonzi azone mo kuna matiere ya santé cesa nde, nde mkwegeefa toyebi deja makambo na ye mm -hmm. me toza sureke ayei kosalaka bafanture eloko moko te amalunga mokwege wana akomemela biso peuple kongolais C'est ça. Wa Mukwege bavantiramo kwegi. Ya monimboka Mboke problème. Mbokezokena ngo très bien. Même au niveau international, le Luo Kongolese et Obama. C'est ça. Mais mais ok fayulu aussi hein. Fayulu pe mima kitunga moko na mukweki. ba bavantirier moko boy. Tala président Mobimba tala muto azomi benga azala président ya mboka mutoloko la fayulu. Azo respecter ta calendrier Mukote Tellement tout le colaouan, il est toujours désordonné sur tous les points. Donc, bah, aventuré le colaouan, n'a pas peur de tant engagé pendant la loi, pendant la bango. Nasomona bango, bah aventurier, Ba aventurier. Tellement Martin Fayolle m'a dit de Maloufanga. Donc, bah tout mon corps, non mais tout vraiment, oh vraiment ceux qui, bon, ils ont chance, donc ils chance peut à coller car n'a jamais été un mauvais colaouan parce que asa modelé, a modelé. Asa vraiment modèle te pour un peuple congolais. Un modèle toujours de contradictions en Makambunaï. Ba bo toné ba yebisi ke ba nengoboyilibiso to kino ko tcha ba candidat na biso yo pe ko pété. Mais ba sali ba jemo ko boyé o angacha tala toujours de désordre. Et puis ba toné ba sibamoni ke mutuna biso vraiment en tout cas en tout cas te ko diriger moka leko la Congo. A mérité te. A mérité ata mukete. C'est la se Je rappelle que depuis 4h du matin, ce mercredi 4 euh, euh, octobre, toutes les collines autour de la cité de Kilori en territoire de Massisi, notamment Bourrongou, Tembeon, Touro, Brazan, sont sur les faits.

tokotikala jamai kobondela mpo na mboka na biso te tokotikala jamais ko mpona kodefendre mboka na biso te 123 azmikosa azomikosa tala mokonzi na bango bertrand bisimwa akómi kolela deja na niveu ya communauté internationale o oh, boarrete bo arrete farde c parcqe na luroyo nazomona moto eleki tro azela azela kutu asentir nanu te kutu asentir nanu te to nayebi soke aza deja na kati ya liboke tozela kaka piololo elela tofina ye asentire ke mabele oyo ya bakongolei eza mabele ya bakoko na peuple kongole esi zwi Courage, Merci. Moko coeur, Sakanate. Merci beaucoup. C'est du courage à Sakanate. C'est ça. Les présidents Tshisekedi et Jakai Kikouete se sont rencontrés pour discuter du déploiement de la force de la SADEC dans l'est du Congo. Peut-être pour mettre FOM23. Un petit commentaire là pour finir. Oui, oui. Ouana, il y un message, mon est Yamakasi. Il faut, il y le président Azana politique, Moko y proximité. ya kosolol osoolakosolola na bato mpo okomona ndenge nini kimia ezala cesa preside presida aza moto oyo akozala na ba nabaiigo, egoisme te donk mokuatombolo fachi beto aza presida oyo aza modele don ye mpo atya kimia ye mpo eh, makambo o ezongana ndenge esengeli akendaka na moto nyonso malembemalembe don cetdire politike wana ya kosolola eza politike moko ya malamu nde yango abandaka ata na bavoizi na biso moko awa malheureuseme bacomprenaka te idéologie ya mokuantombolofachi beton donc ndenge balobi bongo ebandi nainu na kosolola e, soki bant ba, andima koyokana ekómi ya bien baforce wana ekokoma mai Si vous n'êtes pas là, vous n'aurez pas le droit Justin Kabumba. Merci Bernard. Et je rappelle que vous êtes combattant de l'IDP, les partis au pouvoir, les partis tout présidentiels, combattant à, à Goma. On se quitte par votre numéro de téléphone. Oui, Banamboka, suis à Zalaka, je suis à Bolingui, je suis à Bissau, toujours 243-994-28-60-67. Deuxième numéro, a toujours plus de 243 81 36 50 364 avec ces numéros, beaucoup ce numéro Boko Zouabiso et Nazo Senga Nabino Bo s'abonnez toujours massivement n'a Congo Live TV et ça, chaîne Oyo et PSA toujours mm. avoir information et ça, en temps réel bauza jamais d'ici. Merci, Merci Mingi. Bye bye. Mesdames et Messieurs, on se retrouve demain pour un nouveau numéro. Bye bye. Bye.